bengi biso lisusu oyo asalisi biso na kati ya midi ya lelo tikete lokumu matondo machanjoli ekende kozonga bongo na mboka ne mosantu place yazali place ya kotami likolo na biloko nyonso likolo na bokesene toke kobebisa mpe koniata nguya nyonso ya molili nguya nyonso ya satana oyo nyonso eutaka na lifelo oyo nyonso eutaka na mai oyo nyonso eutaka na basimetiere oyo nyonso eutaka bisika nyonso ya mbindo mpona kotelemela losambo na biso toza kobebisa yango koniata yango na nkombo kitoko na yesu kristu masi apeteke kotelemisa bongo ekulusi ya golgota na kati na biso lokola bendele ya elonga ezala bongo likolo na biso baso lisusu na kati ya midi lelo mpe tolobi biso baso gloire et louange à toi notre seigneur et sauveur jésus christ de nazareth nzambe bongo azala na biso lisusu na kati ya mokolo ya lelo place biso basi tokutami okoki kozwa bongo maloba na nzambe sans plus tarder tokokota bongo na lombango nyonso na moma na biso ya losambo ntango ebandi tozokota mbala moko na kotanga maloba na nzambe mpe tokende kozwa bongo ntango ya kobondela lisusu na kombo kitoko ya yesu kristo tokotanga bongo na kati ya mokanda ya nzambe tokofungula bongo na kati ya ezekiel totangi bongo na kati ya mokanda ya ezekiel 21:31 totangi bongo na lombango nyonso ezekiel 21:31 tokotanga bongo je répandrai sur eux ma fureur je les consumerai par le feu de ma colère je ferai retomber dans leur œuvre sur leur tête dit le Seigneur l'Éternel. Ézéchiel, chapitre bongo. Nous allons partir Ézéchiel, chapitre 21, 31. Totangi bongo na kombo na Yesu Christ Messia na Nazareth, chapitre 21, 31. Toke bongo kutanga bongo lisusu na maloba oyo nzambe apesi biso tokoti bongo. Ainsi parle le Seigneur, l'Éternel. La tiare sera ôtée, le diadème sera enlevé, les choses vont changer. Ce qui est abaissé sera élevé, et ce qui est élevé sera abaissé. Ézéchiel 21, chapitre 21, verset 31. Topesi bongo nzambe lokumu topamboli bongo lokumu ya nzambe oyo azali ya nzambe oyo akozalaka bongo bileko na bileko ya nzambe oyo atikali bongo nzambe na kati na biso lisusu tozopesa bongo merci pour la fidélité na ye pour la grâce na ye parce que azali le maître des temps et des circonstances mosika na ye eza bongo kolela pembeni na ye eza na nyonso oyo toza koluka ntango topesi lisusu merci na kati ya mokolo lelo nzambe abosalaka moto te nzambe atikaka moto te nzambe ayokaka losambo na mosika pe na pembeni nzambe oyo atombolaka nzambe oyo akitisaka toza bongo kopesa lisusu merci na kati ya mokolo lelo na maso ozosala na maso obongiseli biso na bitumba nyonso ozobunda ozolonga na loboko oyo ezolonga likolo bongo na biso te obelemi pesa nzambe lokumu place ozali oza koeleve bonté na ye oza koeleve miséricorde na ye le dieu de toutes circonstances ye nde alobaka ye nde asalaka moko aza lokola ye te moko akobunda mpe kolonga na ye te nzambe oyo abundaka mpe alongaka nzambe oyo asalaka koleka oyo toza kosenga asalaka koleka oyo toza koluka ozopesa kaka merci biso baso na kati ya mokola lelo lisusu tozopesa ye bongo lokumu akumisama mpona bolingo na ye akumisama mpona grâce na ye akumisama mpona faveur na ye akumisama mpona oyo nyonso yakani kosalaka ata biso lisusu na mokola lelo tozosungisa bongo lokumu obelemi epesa kaka lokumu tombola nzambe place ozali eleve le nom du roi des rois ozotombola makasi na nzambe ozotombola loboko na nzambe ozotombola bolingo na nzambe eza monene bolingo na nzambe ezanga suka bolingo na nzambe yango nde esala biso bolingo ya nzambe yango elimbisa biso bolingo ya nzambe yango nde ekangola biso bolingo ya nzambe yango nde edelivre biso bolingo ya nzambe yango nde efungoli biso miso bolingo ya nzambe yango nde ekomisi biso na baage oyo bolingo ya nzambe yango nde ezorenverse bahotel nyonso to bolingo ya nzambe yango nde esili kobrise baalliance nyonso mpe kolongola malédiction nyonso ezalaki likolo bomona biso bolingo ya nzambe yango eza kopusa biso de gloire en gloire de victoire en victoire bolingo ya nzambe yango nde esala marke baorigine na biso marke mabota oyo tokuta ya bainceste ya kindoki nzambe alimbisi biso mpe asukoli biso bolingo
bolingo ya nzambe yango nzambe atie kati na biso molimo mo santu biso ba oto zalaki na milimo ya basi ya boto milimo ya bondoki molimo ya bakoko bakufa nzambe atie kati na yebongo molimo mo santu mpona koconfirme ete tozali bana na ye mpe na kati na biso molimo mo santu ezali kokanga ntango nyonso mpe ezali koconfirme tozali baoyo ya nzambe malgré toutaki na kati ya mabota oyo ya bondoki tozopesa nzambe wana merci molimo na nzambe nde esala atinda mwana na ye kaka moko mpo akofela biso nga na yo molimo na nzambe nde esala nzambe asomba nga na yo ozopesa nzambe merci place okozami na kati ya bida lelo obelemi pesa nzambe merci eza na eloko eleki kopesa nzambe merci te nzambe azwa lokumu nzambe anetolama na oyo nyonso aza mpona ntina na nga na yo na oyo nyonso aza mpona ntina mabota na biso nzambe atikaka mwana na ye moko te nzambe alukaka ata moko mpo basoki abongi akokile koluka ata mosika nzambe asundolaka te nzambe akaka kolela ya pembeni mpe kolela mosika tozopesa yo merci na kati ya mokola lela liziba ya bomoi obelemi pesa nzambe merci place ozali loba merci parce que opesi nga santé malamu merci parce que otikeli nga souffle de vie merci mpona vie ya mwasi na ngai merci mpona vie ya mobali na ngai merci mpona vie ya bana na ngai merci parce que naza kozanga kolia te naza kozanga komela te ata nazosala te me nazolia mikolo nyonso ata naza na mokanda te me naza na mwa esika kotia motu ozopesa nzambe merci mpona kobatelama na yo mongebele na nkolo ata oza na kati ya bahopitala minene te oza na assurance maladie te me nzambe aza kobikiso maladi oyo bato bakufeli nango bato ya mbongo bakufeli nango me na kati ya bobola nzambe obateli nga omelemi oza kopesa nzambe merci ozotombola nzambe bato ya mbongo bakufeli na maladi wana me nzambe atiki yo obiki nango sans médicament mokisi ya moke nzambe abikisi yo na losambo obelemi maladi oyo bato bazwi bavio mpo bavoyage bakende koluka bagerizo na bamboka mosusu me nzambe na nzela losambo na nzela makila na yesu kristo adelivre bakangoli yo achange baordonnance médicale bachange badécret médicale maloba minganga échange badiagnostic médical échange mama komisa nzambe place ozali papa komisa nzambe place ozali mingi balekaki na nzela wana bakoma te mingi bakotaki na bisika na babima te me yo okota obima yo oleka okoma parce que nzambe aza elongo na yo ozopesa kaka merci place nzambe azali emonanaka nzambe abombaka baoyo aye nzambe abatelaka baoyo aye nzambe ayebi baoyo aye na bakombo na bango ozopesa nzambe merci nzambe malamu mosusu azali te lokola yo liboso na yo nzambe azali te nsima no boso akozalaka te seigneur tobetali bakomalama koyeba yo nzambe nzambe abikolo nzambe amabota nani akozala lokola yo soki yo te nani akobomba biso soki yo te nani akobundela biso soki yo te nani akobatela biso soki yo te nani akolobela biso soki yo te nani akolakisa biso nzela biso baoyo tobwakama na mokili biso oyo basundola biso na mokili biso baoyo bateka biso na mokili biso baoyo tozanga basoutien biso baoyo tozanga baappui biso baoyo tozanga oyo bato kosunga biso bekaka yo nzambe yo nde ozwa biso en charge avoka malamu yo nde ozwa biso en charge assistance osala malamu ntango nyonso tobelelaka moto na ntongo na pokwa yo ozalaka koyoka biso yo ozolisaka biyano ozopesa nzambe merci nzambe alukaka baoyo ya ye nzambe oyo ayokaka mingongo ya baoyo ya ye ozopesa ye merci kati na esika yo okutami na kati ya minene lobelebele seigneur parce que moyoki losambo wana toyei kozonga na sa makolo na yo toyei kozonga epa na yo nzambe oyo akaka losambo tozwi te bisika nyonso tozali koluka tokanisi eko ozalaka na kati ya mafuta na kati ya mongwa na kati ya babuji tokanisi eko ozalaka na kati ya bisika oyo bato baza koloba bisika oyo bakopokola biso baputulu na kati ya banzoloko tozwi yo te nzambe me na kati ya maloba na oyo okutami na kati ya maloba na parce que oza la parole faite chair na kati ya maloba na nde tozwi yo na kati ya maloba na nde osalaka maloba na ezobongola bato maloba na ezopesa mabota maloba na eza kopesa bagerizo maloba na eza kochange elobela bato maloba na eza kolongola biloko oyo eza kati na biso bakomportema oyo eza kati na biso oyo bakoko na biso oyo baboti na biso oyo bagrand parent na biso oyo motu moko te na sa mokili akoki bongo kofungola biso mpe kolongola biso me na nzela maloba na yo ezali mopanga epuis ya double tranchant efongoli biso miso elongoli bakomportema elongoli kindumba ezalaki na makila elongoli moyibi ya famille elongoli okindoki oyo ezalaki seme na kati na biso oyo tozwaki banda babuma baboti na biso maloba no eye kati na biso etaye biso ebrise biso maloba no elongi kanda oyo tozalaki nango elongi moyibi oyo ezalaki na kati na biso elongi bizaleli nyonso ya mabe maloba no etransforme biso pourquoi ne pas t'adorer pourquoi ne pas te bénir obeli oza kopambola nzambe mpona la parole faite chair oyo eza kati na biso maloba oyo ekelaki likolo na mabele maloba oyo ekela biloko nyonso eza kolingana na oyo eza kolingana te maloba oyo ekela biloko nyonso ezali komonana na oyo eza komonana te yango nde eza kosala mosala na kati na biso yango nde epesi biso mposa kobondela epesi biso goût epesi biso esengo ya la vie epesi biso espoir biso baoyo tokomaki kobangabanga tozongaki kimia na kati ya mitema na biso tozongaki esengo me na nzela maloba na nzambe tokuti esengo na kati ya maloba na yo tokuti bolingo na kati ya maloba na yo tozwi kimia na kati ya maloba na yo tozwi
rasirat na kati ya maloba na yo tokóma mpe kotuta tolo tokóma mpe lolendo likolo ya maloba na yo nzambe maloba na yo yango nde erasire biso maloba na yo yango nde ekomi biso na kati na guérison lokolo ya maloba na yo esili koloba il a envoyé sa parole et sa parole de guérit et les filles échappées de la force maloba na yo elongoli biso liboso ya mitambo batielaki biso mitambo batiaki liboso oyo bakoko na biso baboti bakoyaki me maloba na yo yampeshe tokwela mitambo ya liwa erate biso mitambo ya kindoki erate biso mitambo nyonso ya bonganga erate biso bapiège nyonso bafiere nyonso batiaki liboso na biso erate likolo ya maloba na yo maloba na yo efungoli biso miso etalisi biso place ya kotia lobokolo etalisi biso place ya koniata zwa lokumu pambolama na yo kumisama na yo bozalisa bina nyonso biso baoyo tozalaki solde biso baoyo tozalaki déjà acheté tozalaki déjà vendi me maloba na yo erachete biso tozongi na esika tozongi na présence na yo tozongi na kati ya plan na yo tozongi na kati ya programme na yo o beleme pesa nzambe lokumu netola nzambe place ozali parce que na kati na ténèbre monili satana ayebaki asi alongaki monili satana azalaki sur ayebaki place na si na kanga mwana o place na si na tia ye makambo ngo nasali ye akobikaka ata mokolo moko te akozongaka lisusu te ata mokolo moko na si na botoli ye nyonso akorekiperaka yango te mais gloire soit rendue à Dieu nazela maloba na nzambe nazela nguya molimo santo kaka ndenge asekisaki yesu kristo masia na kati ya malita nzambe wana atinda maloba na ye ekobimisa biso na mitamo na banzongo na bazamba na bamai na mabala butu nyonso lelo tozali libéré parce qu'il est écrit si Christ vous a franchi vous serez réellement libre lelo tozali libre tozali basomi bongo bosomi ya solo oyo tozwi na mandoki te oyo tozwi na bitumba te oyo tozwi na makonga te oyo tozwi na bakalash te mais oyo tozwi na nzela ya maloba mpe ya makila oyo yo yesu kristo yesu mpona mpona biso yango topesi merci na kati ya media lelo o beleme pesa nzambe merci place ozali kozanga maloba kokumisa nzambe te nzambe aza na ntina eloko moko te biloko nyonso eza ya ye aza mpe na ntina oreconnaître otia ye na esika na ye otombola ye opesa ye gloire na ye opesa ye honneur opesa ye magnificence gloire nyonso eza ya ye abongi na lokumu belebe na le seigneur ntango toza na kati na bomoi ntango toza na pema tokumisaka nzambe wana parce que la bible eka dieu n'est pas le dieu des morts il est le dieu des vivants bamosusu baza na kati ya koma baza na kati na esika oyo moto akotaka te baza na posa mpe bafungola monoko bakumisa nzambe me aza kokumisa nzambe na kati ya motema parce que moya fungola monoko ezali te nga na o toza na pema na kati ya mokolo lela esengeli tofungola bongo monoko tobimisa maloba kokumisaka nzambe na ntango nyonso occasion ezali komonana na ntango nyonso souffle levi eza na kati na monoko na biso topesa ye parce que ye nde apesi biso ya ofele souffle wana toza komérite yango te bana mingi babotami na ntongo ya lelo basusu babotamaki na 5 heures du matin bakufi na 6 heures du matin basali kaka 3 heures du temps na sa mokili pema ezongi epai ya mokonzi me nzambe atikeli nga na o pema pourquoi tosala fier pourquoi tonéglige yango benemene le seigneur oyebi te oyo ekoya lobi lelo oza oyo bakundaki bamosusu nsima lobi bamosusu bakundi bango lelo me oyebi te oyo mokolo benemene le seigneur toyeba liboso na biso ete nyonso ekoki kokoma parce que eza na oyo aza le maître des temps et des circonstances oyo apermettre tozala na kati ya milele lor na losambo ozokumisa ye ozonetola bozalisa mi na ye eke komibwaka na se makolo na nzambe oimplore miséricorde ya nzambe osenga mawa na nzambe lisusu mpona oyo nyonso eza kati na yo oyo nyonso eza kopesa nzambe lokumu te tokosenga bongo mawa na nzambe oyo ayebisi biso na kati ya mokanda na ye na Esaïe 18 Ésaïe chapitre 1, 18. Venez et plaidons, dit l'Éternel, si vos péchés sont comme la cramoisie, ils deviendront blancs comme la neige. S'ils sont rouges comme la pourpre, ils deviendront comme la laine. Oh, béni le Seigneur. Nous poussons ma pongo. Oyeko yambola bongo kutubela masumbu na yo. Liboso ya nzambe mokeli. Liboso ya nzambe mokonzi. Waza kurasire yo. Quelque soit couleur na masumbu na yo. Soki yo tubeli. Soki yo yamboli. Ya kulimbisaka yo. Soki kosenga bongo mawana nzambe. Ozopusana liboso ya nzambe bébé le Seigneur. Komeselaka kopondelaka na masumu te. Lisumu nyonso to ekangaka losambo. Lisumu yango etiaka barrière liboso po te losambo emata. Oza komibwaka bible eza koyebisa biso oyo alobi aza moto ya masumu te aza komikosa bébé le Seigneur. Toza kosumuka na ntango nyonso. Eza na masumu oyo tobosana. Eza na masumu oyo esalamaki na kati ya bola lipongi. Eza na masumu oyo esalamaka kaka na makanisi. Moto azoloba te me aza kosumuka na kati na ye. Eza na masumu oyo toza koyoka na matoi. Eza na masumu oyo bébé
bimele de sele tuza komona na miso mikolo nyonso na ba télévision na ba portable uza komibaka bango na sama kolo na nzambe wankolo zo pusa liboso na yo kolo za ko reconnaître na za bosumu ki parce que na kotama na kati ya masumu na kuli na kati ya masumu na sala kana kati ya masumu na lala kana kati ya masumu na vanda ka isika masumu butu na tona poko masumu ezingi ngai nkolo na za ko sena mawana ora kati ya bidala na zo pusa balokola mwana oyo azali bongo na botosi parce que la Bible est claire humiliez-vous sous la puissante main de Dieu il vous élèvera au temps convenable na ko sena mawa Seigneur na za ko reconnaître kati na ngana za infidèle entre ngana yo na ngana za infidèle parce que la Bible est claire Dieu est fidèle mais ngana za infidèle liboso na au Seigneur relation oyo ngana ngo yo zali na fidélité mais ngana za na infidélité parce que na za ko reconnaître tango nyonso na za ko continuer toujours ko kweya na za ko continuer ko sumuka mikolo nyonso lundi mardi mercredi na sumuka toujours na besaka bato mabaku na maloba na ngai na lulaka na miso na ngai na pemisaka bato na elatele na ngai na faso na ngai komona makambo na kati ya motema na ngai nakanisaka mpe bato mabe nalulaka mpe biloko ya bato na kati ya motema na ngai na kati ya bageste na ngai nasalaka ezakaka kosumuka na maloba na ngai na matoi na ngai meme na télévision soki kaka natali na komona bolumbu ya bato esikelaki namona te naza kokutana na biloko oyo esikelaki natala na miso na ngai te eza kosumukisa ngai bapéché instantané tato batindeli ngai na whatsapp na Facebook na beteli bako nkolo yango naza kosenga se mawa na kati ya bidele lap nazopusama kosenga miséricorde na yo obelemi implore la miséricorde de Dieu lisumu nyonso ya mbalakata lisumu nyonso ya parazar obeteli bako na parazar obwaka liso esika osengalaki obwaka liso te otali bolumbu ya motu aza mobali na yo te aza mwasi na yo te na kati ya whatsapp na kati na télévision otali elateli ya motu wana mwa libako ebetami oza kosenga kaka mawa na nzambe ebelebela le Seigneur senga miséricorde ya nzambe nkolo aza kokwela masumu mikolo nyonso masumu na ngai nyonso eza liboso na ngai mabe na ngai nyonso eza liboso na ngai mwana beta tembe ezali te nkolo limbisa ngai mpona idolatrie nakomemelaka bato mpona idolatrie nakomemelaka mosala na ngai nakomisa mosala na ngai nzambe na ngai nakomisa libala na ngai nzambe na ngai nakomisa bijou na ngai nzambe na ngai nakomisa voiture na ngai nzambe na ngai o belingo eza komibwaka naza kotya materiel liboso na yo nzambe na bamoyo oyo ngai motema eza place voiture na ngai ezali oyo ngai motema ezalaka toujours place mobali na ngai ezali la Bible est claire là où se trouve ton cœur se trouve ton trésor oli trésor na ngai ezali pa na yo nzambe trésor na ngai ekoma kaka mokanda na ngai so na moki na ntongo trésor na ngai nake kotala voiture na ngai trésor na ngai nake kotala portable na ngai trésor na ngai nake kotala obelingo eza kosenga miséricorde ya nzambe likolo ya idolâtrie la Bible est claire les idolâtres n'hériteront pas le royaume des cieux obelingo idolâtrie eza kaka kogumela bikeko te ntango oza kogumela deja elamba oza kogumela suki na yo kitalatala na yo soki okela liboso bali komitala na kitalatala omilingi makasi belemela le Seigneur otangaka bible te me otangaka elongi koleka kutu kotanga bible ezali idolâtrie manzaka na yo idolâtrie suki na yo idolâtrie maleti na yo idolâtrie obeleme oza koimplore miséricorde ya nzambe likolo ya idolâtrie ozogumamela biloko ozambe asala olegumamela nzambe oyo apeso kitoko wana obeleme bana komibwaka na sama makolo na nzambe na kati ya media lelo bana koimplore miséricorde ya nzambe mpona baacte nyonso ya idolâtrie oyo osala oyo ogumamela fornication ogumamela o bilamba ogumamela o eloko oyo esengalaki osala yango te me osala yango mpo ozwa yango ofukamela satana mpo ozwa mokanda ofukamela satana o mpo ozwa libala ofukamela satana mpo ozwa mosala ofukamela satana mpo ozwa voyage a poto ofukamela satana bilebele esenge mpo ozwa babien matériel ofukamela satana mpo ozwa portable ofukamela satana mpo ozwa kimbuni ofukamela satana mpo ozwa bijou obelebele le Seigneur nyonso yo ozwa bongo ofukamela satana esaki yesu soki osali ngai na kopesa yo soki ofukamela ngai na kopesa yo yesu azongiselaki il est écrit tokofukamela kaka nzambe ebelebele le Seigneur na ntango nyonso oyo opesi bongo valeur opesi avantage na eloko nyonso satana apesaki yo eza bongo idolâtrie obwakama na nsima makolo na nzambe place okutamela bidelelo bana koimplore miséricorde ya nzambe ofukamela paster ofukamela poster ofukamela prophète ozobenga ye dadi oke kofukamela ye obelebele le Seigneur la Bible déclare mabolongo nyonso ekofukamela kaka oyo azala likolo tout genou fléchira dans le nom de Jésus yo fukamela bato ya mokili ofukamela mwasi na yo ofukamela mobali na yo ofukamela paster mama bondela na kati ya milelo ezali abomination ezali bacrime contre la parole de Dieu oza koimplore miséricorde ya nzambe nani yo ofukamela nani oyo yo mikisala kofukamela ezala papa na yo oza na droit kofukamela ete ezala mobali yango oza na droit kofukamela ete mabolongono efukamela nani na kati ya milelo place ozali mama papa oza kosenga miséricorde ya nzambe oba nzambe na sumuka ya solo
ndafukamela moto mokili, ndafukamela pasteur wana, ndafukamela prophète wana, ndafukamela mobali na ngai, ndafukamela mwasi Pascal Nyaka boya ngai, ndafukamela eloko nyonso ezali créature ya sa mokili. Bien le Seigneur implore la grâce de déplacer okutamela media lela uza kosenga maona nzambe likolo ya vanité, vanité ya kosa mokili, vanité ya makamba mokili, ulidi mokili mingi, Bible déclare le monde et ce plaisir passeront. Bien le Seigneur tout le kana nous zwa likolo mais tout ça kobondela kaka poto zwa matériel, tout ça kobondela kaka poto zwa voyage poto, tout ça kobondela kaka poto zwa libala, tout ça kobondela kaka poto zwa mikanda mais tout bondela kate poto nzamba fungola dola tout mon appel boko zwa likolo na mokola kozonga ya Yesu Christ Masia. Bien le Seigneur la Bible déclare tout ça kosenga mabe. Voilà pourquoi tu zwa keloko mon côté mama papa na kata midele là tout ça komi boa kama na sema kolona Yesu Christ Masia pe ko implorer miséricorde et pas ya nzambe la bobo uzo fongo libo santa de banza bila za ko reconnaître vraiment franchement ngana singa kaka mikolo nyonso nzambe bikisa ngai, nzambe pesa nga libala, nzambe pesa nga mobali, nzambe pesa nga guérison, nzambe pesa nga mokanda kaka biloko mokili na sengaka, nzambe batela mobali na ngai kaka makama mokili na sengaka nando nazwa tango kokota ta jeune de prière te pona senga délivrance na masumo, pona senga ete nzambe longola kanda kati na ngai, nando na jeune te pote na senga nzambe longola posa nzoto kati na ngai, nando na kota prière te na kota na jeune ate bokolo moko te pona senga ete nzambe longola lolendo na ngai olongola songi kati na ngai, nzambe yango na mikisi na sanga kolola to na kata mele ya ko problème miséricorde na yo pona bonde na ka mingi menazo sumu ka pe mingi na bonde na kana kati ya masumo na kati ya lolendo na kati ya kada na kati ya moyibi na kati ya kozenga uyu uzusena ngana sala na sala kati menazo kosenga yo sala na ngai na mikisi na kati ya kolola la me implore la grâce de Dieu, implore la miséricorde de Dieu mona zambe kita maona zambe kita ibsa zambe na kumila na kati ya badoute na kati ya critique na kati ya manque de patience motema nanga moto motema nanga duku nazuli kaka zambo sele nanga lelo zambe lukelanga mawa o bemere Seigneur na liboso na yo nzambe sunganga mbala oyo natika nyonso nazopundela yo kolo lukelanga mawa telebisanga place na koya fongolanga misu na monanga sekelela yo eza nini fongola makalisi na ngai nayeba kobanga o nzambe obikisa bapota nazoka na motema na naza na bablessure interne bato bazokisa ngai bato basalanga mabe nalimbisaka bango mpe nabosana te nasueta bango liwa nasueta bango bamalere ezala mobali otoka bwana na ye ezala fianso akosa ngai ezala moto akima na mbongo na ngai atiki ya poto bato onusu basalanga babe seigneur nazalaka na kanda na bango na kata ya motema ata nazosambela soki kaka nakanisi kanda emati parceke potaka nokofi malamu te na midia lelo nazosenga nkolo obande blessure wana oboma pota motema na yo obemesenga nzambe aboma pota motema na yo wana eza wana yango eza kotalisa ete pota ezala motema na yo ndano olibisa malamu te na chaque nyonso oza kokanisa motu wana makanda emati likolo soki otali na balabala kanda emati lisusu makasi senga be makila na lisusu ikoyo bana kobelela le sang de Jésus parce qu'il est écrit ils ont vaincu à cause du sang de l'alliance et les paroles et les témoignages grâce aux aïbana kosenga le sang de l'alliance makila na lisusu bana kosokola bana kokanga baporte nyonso bana kolongola nyonso eza kati na ngai o nyonso eza kotémoigner ete nadimbisa minanu te eza kotémoigner ete nazala na kati ya bosoto o nyonso azali komona na kati na ngai obelele senga be makila le sang de Jésus imana kokanga baporte nyonso le sang de Jésus imana kokolela kati na ngai ozosenga le sang de Jésus makila de Yesu Masia il n'y a pas le pardon sans le fusion de sang ozokosenga bakila nkolo nazopondela na midia lelo nazobelela makila na yo makila no bana kosokola ekanga baporte nyonso onga na fongola nakasaka kozanga koyeba makila no kobebisa nyonso za kati na ngai masumu onga na bosana masumu onga na sala ezala na kati ya koyeba ezala na kati ya koyeba te onga na sala na bomwana o nyonso eza kokondane ngai o nyonso eza kotémoigner contre ndako mama na nga contre bomoi na nga moko obelema eza kosenga bakila na Yesu Christ Messie ebena kosokola bapéché conscient inconscient bapéché oublié nyonso bapéché non confessé masumu onga na yambola te menga na bosana o diable aza koprofite mpona kokotelaka nga mikolo nyonso nkolo na bamoi soki eza na masumu oyo nzambe na bamoi euti apate ya bakoko na nga baboti na ngai oyo eza koreklame ngai nazosenga se makila na yo bilema esenga le sang de Jésus sokola corps amepui na yo
ekanga baporte ekanga baaccès nyonso oyo eza kopermettre diable abana kozonga mikolo nyonso na kati ya bomoi na yo mpe kopebisa nyonso eza kosalama na kati ya bandoto na yo oyo nyonso eli baprogrammation nyonso ya ténèbre ya sorcellerie nyonso oyo eza koreklame oyo mikolo nyonso na babutu eza komona baza koactive baza korenouveler baza kolanda yo belemele seigneur parce que eza na makambo nano ya moli te eza na makambo nano eza en cours voilà pourquoi bandoto eza kotalisa yo parce que eza baza na posa yo bondela mpe yo bebisa bandoto wana ozobondela elongo na ngai okoki kobebisa bandoto nyonso le passé bandoto oza komikutama bisika yokola te oza komikutama na école primaire oza komikutama na lopango ya famille bandoto nyonso ya le passé ya bomwana baza kotalisa yo ntango ozalaki mwana moke obelemela le seigneur kokwa mwasi aza kosokola yo oza kokende korevoke bandoto wana bana kobebisa bandoto wana ozobondela elongo na ngai mikolo nazobondela na milia lelo nayi kobeta bandoto nyonso le passé bandoto nyonso ya réclamation bandoto nyonso eza en cours o nyonso nazomona na babutu na ngai bele mipebisa bandoto nyonso omikutaki ozotambola likolo ya bapotopoto bandoto oselumukaki okweli kola nzete oza kobrise bandoto ya mopepe bandoto nyonso bambula oza kobrise bandoto nyonso kotalisa oza kotambola na kati ya basimetiere mikolo nyonso na kati ya basimetiere osalaka nini obele mibrise bandoto wana na milia lelo ozorevoke bandoto programmation nyonso ya liwa programmation nyonso ya malere programmation nyonso ya maladi oza kose manifeste na nzela bandoto bandoto ya bato bakufa bandoto ya koselumuka bandoto ya bapotopoto bandoto ya mopepe bandoto ya bambula mabanga bandoto ya bakati ezobeta obemela le seigneur oza kona kobrise yango na kombo na yesu mesia oza koanile baconséquence o nyonso ekose manifeste na kati ya nzoto na kati ya libala apate bandoto na lotaki obeleme bandoto lotaki ozomona mwasi ya zemi mwasi aza na zemi alandako mikolo nyonso ozomona na kati ya bandoto na obeleme le seigneur mutuka ekozwa yo kalisi mutuka omati na kati ya mercedes nzoka nde ezali corbia ezali moyen de transport de mort ekumba yo wapi na kati ya bandoto batereno wapi beleme bando mata na mutuka wana butu o makambo echangea oke kobrise ezala il y a 10 ans ezala il y a 30 ans ezala il y a 40 ans ndoto nyonso ongana mona na mati na mutuka ndoto nyonso ongana mona obeleme le seigneur ozotambola likolo ya bapotopoto ozobrise bandoto wana na kati ya milelelo ozobrise oza koanile oza korevoke baconséquence nyonso ya bandoto maladi baconséquence nyonso ya bandoto nyonso monaki obelemela le seigneur oza kosolola na bato oyo oyebi te na kati ya mboka bato ya mikuse oza kopumba lokola hélicoptère oyo bandoto nyonso ya formation ya la sorcellerie bandoto nyonso ya exercice ya la sorcellerie oza kopumbwa belemela le seigneur oza kokumba avion oza kokumba mutuka na moyo oza pilote te na moyo ozalaka kapitaine ya masuwa te me oza kokumba o masuwa monene oza kokumba hélicoptère oyo na bandoto mone olati tenue militaire baza kobetela losako o mogebele na nkolo oza kokende korevoke bandoto nyonso ya bosoda bandoto nyonso ya kokumba mituka bandoto nyonso ya kokumba avion oza kokende koboya mpe korenonce na mosala nyonso osalaka na ténèbre obebele na kati ya buto mimonaka osalaka na boulangerie na bandoto batalisa osalaka na boucherie na bandoto batalisa osalaka na hôpital infirmier obebela le seigneur oza korenonce na mosala nyonso ya molili onga na yebi na butu te onga na yebi na moi te bana korenonce na mosala wana renonce mama renonce na mosala nyonso omona na kati ya butu olati babote omona na kati ya butu bazobetela losako na kati ya butu ozosala na kati hôpital na kati ya butu otimolaka babulu na cimetière okumbaka brouette obebela le seigneur oza korenonce na bandoto nyonso nzambe aza kotalisa otala mwana na ngai na butu ozala mosala mosusu na butu ozalaka caporal ozalaka lieutenant ozala titre na kati ya trône na bondoki oza kokende korevoke bandoto nyonso wana eza langage code ya nzambe mama bondele longo na ngai oza korenonce bandoto wana anyele bandoto wana revoke bandoto wana anyele bandoto wana revoke bandoto nyonso batitre bandoto nyonso ya misala ya molili bandoto nyonso ya lepasse bandoto nyonso ya réclamation bandoto nyonso oza baza kotalisa yo nini yo ozali na kati ya l'espirituel oza korevoke mpe korenonce yango na kombo na yesu kristo masia ya nazareth au nom puissant de Jésus
uzakorenyosa yango na nkombo na Yesu Kristo Mesia mpe kosenga sikoyo molimo mo santo molimo na liberté molimo mo santo molimo na prière molimo mo santo molimo na révélation abana kopesa capacité ya kozwa bandoto clair oyo bana kobosana bandoto oyo na ntongo te abana kopesa capacité obeme ya kodiscerne bandoto na yo clair oyo bana kozwa baexplication bandoto nyonso parceke na kati ya bandoto nzambe alobaka na kati ya bandoto nzambe apesaka basujet de prière ozobonde lolongo na ngai place ozali bana kosenga présence ya molimo santo l'esprit de révélation molimo santo bana kokapacité ngai bana kopesa nga discernement bana kopesa nga makoki parce que la Bible déclare na ntango suka bagene bamikolo bakona kozwa bandoto bakozwa bavision bakozwa barévélation obelebela le Seigneur parce que ezali bilaka epesemi na kati ya mokanda ya acte mpe na kati ya mokanda ya Joël oza kosenga bilaka na ekokisama na kati ya ndako nao na kati ya bana nao baba na kolotolo mpe bandoto bana bamama na lotelo ndoto songolo pakala oza kosenga présence ya elaka wana parce que ezali la promesse pour vous et pour vos enfants ozobonde lolongo na nga par la parole de Dieu loba nkolo tokomi na ntango akolobaki ete na ntango suka tokozwa bilaka tokozwa bongo bilaka oyo ya bandoto ya bavision barévélation ozobonde na nkolo lobaki likolo mabele kolekala me maloba nekolekala kate nzambe bana kotolisaka mpe na badon ya bandoto na bana komona bandoto kitoko na bana kozwa barévélation na bana komona bilaka oyo kokosama mpe na kati ya vie ya bana na ngai eloko moko te esurprendre ndako na ngai moyini alekana nga na mayele te éclairage ezala kati na ndako na ngai obeleme oza kobondela mpona promese wana obona kozwa bandoto mpe obona kokretenir yango eloko moko te bana kobotolo bandoto bamessage nyonso mabongisi nyonso na makambo esalama na makambo koya lobi na oyo eza na kati ya ndako lo molimo santo nde apesaka bango barévélation abana kofungola miso obana komona nyonso esalama nyonso eza kati na ndako na nyonso eza na kati na nzoto na o prophète moko abetelo lisolo te l'esprit de Dieu nde akopesaka bango oza kosenga bongo na kati ya limiema nyonso na kati ya kolima nyonso parce que esolo bati bosenga nano bosenge te bobeta bakofungola boluka bokozwa obeleme oza kosenga bongo présence ya molimo santo ye nde apesaka bandoto kobolo l'esprit révélateur abana kopesa barévélation ya makambo oyo eza kosalama na ndako na makambo oyo eza na base ya maladi eza na base ya divorce eza na base ya sérénité eza na base ya kindoki atali so bandoki nyonso ya famille na yo ozosenga présence na ye na kati ya mokolo lela na nkombo na Yesu Kristo poza kopesa merci molimo santo mpona koyoka losambo na ngai merci molimo santo mpona kowendre miso na ngai merci molimo santo mpona koasiste ngai merci molimo santo mpona kofungola nga miso merci molimo santo o mpona kofungola nga bongo miso oyo ezalaki na baekai mpona kolongola bande noire likolo ya miso na ngai mpona kotolisa ngai na bafuta mpona kokokisa bilaka oyo ya Joël na kati ya ndako na ngai likolo ya bana na ngai likolo na ngai moko napesi yo merci mpe kele kotika sikoyo nyonso oza na posa yango na loboko ya nzambe na kati ya midele ya lobilebele ya le Seigneur bademarche na administrative bademande na nyonso basituation nyonso liko traverser na makambo ya kobota makambo ya libala makambo ya mikanda tout ce que vous demandez en prière mon nom vous l'avez accompli nzambe oyo akoka losango nzambe ya psaume 65d wapi ekomami oh tous les hommes viendront vers toi toi qui écoute la prière nzambe akoka losambo soki nzambe akoka losambo te nde tokanga babible nde tozongela banganga soki nzambe akoka losambo te nde tozongela bampungu mais nzambe akoka losambo tous les hommes viendront vers toi qui écoute la prière obémera le Seigneur oza kopondela parce que lorsque mon peuple à qui mon nom est évoqué s'humilie, se détourne de ses péchés et cherche ma face des hauts des cieux, je l'exaucerai. On a compris de la bongo na elika nyonso et pas yanzambe. Bongo na epana au Seigneur Jésus. Na makas nanga moko na zuite. Na maye nanga moko na zuite. Na bundi na zuite nkolo yango na zonga bena sama kolo na nkolo parce que nabi oza moki lo sambo na kene ki ba pesa kinga mafuta, ba pesa nga ba bougie, na tamboli biluka luka, na keko luka ba prophétie, na kuti na ba voyage na keko ozwa bakredi mpona kende koluka yo bisika oyo nzambe yo ozalaka te ozalaka ta maloba na yo ona kozonga na sa makolo na yo naza na posa na mona nga moko face à face nga moko naluka oyo na kondima na ngai na losambo na ngai na media lala mingi baza kolia na ntango oyo nzambe ngai na boye kolia parce que ngai nayebi nzambe oyokaka losambo moto moko te ayeke pano mpe atikalaki ndenge azalaki yo moko yebisi biso topusana pembeni na yo avec assurance mpo tozala bongo sekuri na baposa na biso nyonso posa na ngai ezali mokolo nazwa mosala ya ngai moko
musala oyo koumela musala oyo kopermettre na kofuta pe ndako na ngai musala oyo kopermettre na zwa crédit na futa pe crédit parce que olobaki moto akosala te alia te ozosenga nzambe posa na yo nzambe posa na ngai ezali na bala nazala pe na mobali oyo anga moko nzambe kozwa mibali ya bato obili meza kosenga précision nzambe apesa mobali wa yo moko mobali akonyokola nga te mobali akolinga yo oyo akolinga mpe ngai mobali tokola kobondela ensemble oyo tokozala na unité na boyi libala koswanya na boyi libala bitumba obili meza kosenga nzambe apesa précision nazozwa mobali pesaka mobali oyo azobanga yo mobali oyo ya bato te mobali oyo aza age moko na papa na ngai te mobali oyo aza age moko na koko na ngai te naza na posa nazwa mobali oyo tokovanda ne mikolo ngai natikala veve avant age te nalingi nazwa mobali oyo akozalaka mobali oyo ngai mpe naza kobondela ye aza kobondela azala mobali oyo te ngai naza kobondela ye aza komela whisky na kati na ndako obelemi eza koyebisa nzambe beke précision soki ozala mobali deja aza ndenge onayebisa nzambe afungola mobali na yo nzambe asunga mobali na yo nzambe achange mobali na yo nzambe atransforme mobali na yo ozobondela mpona mobali na yo soki mobali akutami na kati ya masanga bondela mpona tia na ye mobali akutami na kati ya biloko mabe bondela mpona tia na ye ezala na kati ya ndako eza na kisi aza na mwa eloko atia na kati ya ndako aza na mwa kisi ya mbongo aza na mwa kisi ya magie bilemela le seigneur obala mobali ya kisi mobali aza na kati ya autisme mobali aza na kati ya bokesele obe oza na banzambe mibale na kati ya ndako yo oza na nzambe oyo yo ye mpe aza na nzambe oyo ayebilemela le seigneur voilà pourquoi eza na bakomba na kati eza na telema na kati ya ndako na mbila lelo ozobondela loba nkolo yesu masiya banzambe mibale te na kati na ndako na nga bele yo moko la bible eleka la femme sage bâtit sa maison ngai aza kobati ndako na nga bena libanga na talo yo oza mokonzi ya bakonzi mabolongo ya mobali na nga efukama mabolongo autisme efukama obeli oza kobondela mpona telela ndako na yo ozobondela mpona telela ozali malade eza na kati na nzoto olobelebela le seigneur okoti na gauche na droite ozo koluka oza kozwa bongo résultat te okela mpai ya monganga balobi oza maladi te me na nzoto oza koyoka malamu te maladi batie kati na yo ozala maladi nyonso obelebela le seigneur eza en cours maladi héréditaire maladi ya malédiction ya libota oye kotika bongo na loboko na nzambe monganga banganga ozosele epai na yesu kristo masiya avisite yo na kati ya bokono wana maladi wana ebongo na témoignage maladi wana bato bayeba ete nzambe azalaka na bomoi maladi wana edéclenche gloire ya nzambe maladi wana ezala mpona tie na la gloire na ye bankolo maladi oyo ezala mpona kobomanga te mais ezala maladi oyo ekodéclenche gloire na yo maladi oyo bato bakotémoigne oyo maladi oyo ekokamwisa minganga oyo belemi prier avec moi ozosenga nzambe eloko nyonso basi tout ce que vous demandera oyo nyonso okosenga oyo bokosenga na kati ya kondima bokozwa yango ozosenga nzambe soki oza na problème ya ndako osenga nzambe ndako soki oza na problème ya nini nyonso oza na postala yango ya kobota senga nzambe mabota ozosenga nzambe eloko nyonso oza na postala yango mutu na moto aza na demande na ye belemi ezala précis belemi na le seigneur ozosenga nzambe posa botema nde oza nini na milia lelo abiboya epa na ngai otoya avec assurance toposala liboso ya troni avec assurance moyoki losambo aza koyoka losambo epolaka te losambo etolaka te losambo belemi na le seigneur ozobondela elongo na ngai place ozali oza kopesa retraite no epai ya nzambe toza na kati ya priere ya midi oyo nyonso bato mosusu baza kolia ngana oza kobondela loba nzambe natikilani kolia naye pembeni na yo parce naza na posa nga mpe nazwa mwana naza na posa nazwa mpe mokanda naza na posa nga mpe nazala na stabilité nkolo na bomoi ozosenga nzambe nyonso eza kati na yo ozoyebisa nzambe alongola eloko nyonso eza kati na yo oyo eza koampeshe yo bala oyo eza koampeshe yo bota oyo eza koampeshe ozwa mosala oyo eza koampeshe ozwa délivrance oyo eza koampeshe ozwa guérison belebela le seigneur ozokoyebisa nzambe na kati ya midia lelo nzambe nasala nini nzambe elobela ngai nakisaka eloko nini eza kati na ngai pourkoi nazobondela mingi likambo ezosila te obeleme ozoyebisa nzambe ozotuna nzambe na kati ya milelo eloko nini evandi kati na ngai pourkoi na change baeglise pourkoi naza kokota bajeune naza kokota baretraite me likambo ezosila te nzambe elobela ngai eloko nini esalama nzambe elobela ngai nasala nini nzambe elobela ngai naloba nini nabondela ndenge nini obelema eza kosenga nzambe mwanzobele na nkolo ozotuna nzambe mituna bi invoque moi je te répondrai je te ferai voir des choses cachées que tu ne connais pas oza kotuna nzambe nzambe elobela ngai pourkoi likambo eomele pourkoi nakutana na badéception ebele pourkoi nakutana na baéchec ebele pourquoi place tout tozokende baza korejete ngai pourquoi maladi oyo baza kozwa yango te eloko nini esalama nzambe lobela ngai nzambe lakisa ngai nabondela ndenge nini lakisa ngai faso ya kobondela lakisa ngai action nini na kosala mama tuna epai ya nzambe papa tuna epai ya nzambe nzambe akolakisa yo nzambe akopesa yo solution nzambe akopesa yo réponse nzambe elakisa ngai eloko nini eza na nsima nzambe yo olobaka nzambe yo omonaka nzambe oyebi ngai avant ngai na kati na sa mokili oyo nkolo na bomoi nzambe ngai nazobondela
mututi nazo bonde la nzambe nzambe ngala ke pa nganga te la ke pa marabu te parce que la nzambe yo leki banganga nzambe yo leki ba marabu nkolo pourquoi zo la kisanga le côté nzambe na bonde li pe mengi na luki pe mengi nzambe na ko tika te ko bonde la jusqu'à ce que ko la kisangai ifunga na yeba nzambe yo lo bakito senga yo ko pesa kana bana yo na zo senga pe et ça droit na ngai nkolo il faut lobela ngai pourquoi le kabo meli pourquoi maboto zo yate pourquoi libala yo meli pourquoi mokale zo mona na te pourquoi naza ko samba sala naza ko simba mbona maboko na te pourquoi makamba bandungu sila kate pourquoi ngana mobali nanga mikolo so ko sola na ko sola bitumba na bitumba pourquoi ba zeme za ko sopa na 3 fausses couches 4 fausses couches pourquoi obeme tu nzambe pourquoi nzambe na biso azaza bale pourquoi elle est parce que oza ko tuna nzambe ya nolaka mama papa tuna nzambe pe mituna obondeli pe mizo ka pe tama ko tuna kanzambe mituna eza droit na yo ozo tuna ye bana ko tuna mituna place okuta mena bidalela na kombo kitoko na Yesu Kristo pe bana ko nikosenga sikoyo grâce na bonheur et bana ko accompagner mikolo nyonso iteka na sabo mo banzambe na tamboli tamulai botutumbe bana ko landa ngai malédiction de bana ko landa nga partout la ngati na poto tina ndako libala menga na site epana unkolo na lusa na siko grâce na bonheur et bana ko accompagner ngai milimo bakoko na babake et accompagner ngai sous te confusion et accompagner ngai sous te célibat et accompagner ngai te pauvreté accompagner ngai te bien toujours accompagner la grâce na bonheur mikolo na nga nyonso o nga na tikali sous na sambo kili oyo ozo bondi longo na ngai mama sende pa na nzambe ozo bondi longo na ngai papa sende pa na nzambe mokolo bake grâce na bonheur ye ko accompagner ngai mikolo nyonso na sambo kili oyo na tango nyonso na ko zalaka na katanda ko na yo nzambe nga na lembi na tamboli tongo molai na libabe na bototo na ba échec na humiliation na milimo ndoi na ngai ezolanda ngai na milimo liwa ezolanda ngai kolo na komina tango oyo sangeli sikona mona manifestation ya grâce na bonheur na yo na kata vila ngai na expérimenter pe grâce na bonheur na yo nzambe na kata ndako na ngai na expérimenter pe grâce na bonheur na yo nzambe na ndako libala na ngai na expérimenter pe grâce na bonheur na yo nzambe na kata vila ngai bana nga ba mona grâce na bonheur u chakati na ngai baninga nga ba mona grâce na bonheur o chakati na ngai mubali nga amona grâce na bonheur o chakati na ngai o bele me senga epai na nzambe u bona pe manifestation ya bonté ya nzambe u bona pe manifestation ya bolingo ya nzambe na ba o nyonso basali na kanzambe parce qu'il est écrit vous verrez bientôt la différence entre ceux qui servent Dieu et ceux qui servent pas Dieu entre les méchants et les justes aujourd'hui sans nzambe na midele lo nzambe ngape fula expérimenter grâce na bonheur wana na katanda kuna ngai na expérimenter grâce na bonheur na yo ba camarade na ba mona grâce na bonheur mo zakati na ngai mobali na amona grâce na bonheur mo zakati na ngai bana nga ba mona grâce na bonheur na kati na ndako na ngai na kati na vie na ngai grâce na bonheur et se manifester na mikolo na ngai nyonso o etika na samokili o ngape funa bika grâce na bonheur wana ngape funa simba ngope ezala kaka pona batu mosusu te ezala kaka na maloba te Seigneur il faut na bona ngo pensa pour que grâce na bonheur eza ko accompagner ngai na ba voyage na ngai na mosala na ngai na ba commerce na ngai na ndako libala na ngai na ba démarche administrative na ngai nyonso grâce na bonheur ya ko accompagner ngai place échec ezala été comme victoire place avec limitation et avec déblocage, place avec humiliation et comme élévation, place avec kolela et comme adoration. Oh bien mesdames et Seigneur, grâce à bonheur et bon la caténaire comme la lumière. Vous avez conseillé bon grâce à bonheur et la partage de bandale l'or parce qu'il est écrit grâce à bonheur et quoi compagnon mikolo nyonso na kat na samo ki o li kolo babele koleka même le bana sabe koleka la katebe mesdames et Seigneur. Puis conseillé bongo faveur ya nzambe ya bomoy. Faveur ya nzambe localisation na kata media de faveur ya nzambe ebala ko noka na kata ndako na yo ezala établi pe na kata ndako na yo ozo poni le longo na ngabele mena le Seigneur ozo senga faveur ya nzambe ezala bongo établi na kata na vie na yo faveur ya nzambe ya empêcher osala susu ba faute faveur ya nzambe ya empêcher ba kolono okoma place o ba telo mitambo ba place o ba se ba kane ba bisuki akomi awa ndeto ko joyer faveur no ya empêcher bele le Seigneur bana no ba koma place o ba kani ko pesa ba kindokite ozo senga bongo faveur ya nzambe bele faveur ya nzambe bombaka faveur ya nzambe protégeaka faveur ya nzambe bébé Seigneur échangeaka malédiction kubaka bénédiction oza kosenga faveur na nzambe lubankolo faveur na yo ya empêcher ngana koma isika wana te ya empêcher nga bana nanga bakota isika wana te ya empêcher na kota na bato diable la bongisi te faveur no e permettre kaka na kota na bato oyo bongisa bato yo kotinda na kota na bango na bon moment na bon endroit faveur na yo e se multiplier kati na ngai faveur no e bakisa nga mikolo na kati na sa mokili oyo faveur no e sala ete nyonso na kosimba epambwama faveur no esala ete nyonso na kolobaka bandima na to
trouver faveur liboso mobali na ngai, na trouver faveur liboso patron na ngai, na trouver faveur et pas ma belle famille ata balingaka te basi mosusu be balinganga ata mabote eza te ata naza bizaleli mabe, na trouver faveur liboso mobali na ngai, liboso mwasi na ngai ata nazangi mbongo, na trouver faveur obeme ibisa nzambe apesaka faveur, apesa faveur ndenge asalaki faveur na bomoi ya rite abotamekela libota malédiction, apesa esarai faveur abana boaze asala faveur na kati ya bino lokola asalaki na bomoi ya Daniel na Babylone, lokola asalaki na kati ya bomoi ya Joseph, azali nzambe ya bafaveur bememe Seigneur, asala ofaveur ata naza komilite yango te, ata nauti na famille ya kindoki, ata nasopa bazemi salanga faveur nga mpe na bota nga mpe na bala, ata naza mabe salanga faveur nazwa mpe mobali ya malamu obelemela Seigneur yebisa nzambe asala ofaveur faveur ya nzambe ese manifeste ba nkolo nazo ndima nayebi ete naza bizaleli mabe, nayebi ete naza kindoki, naza arrogant, naza impoli, mais nzambe esalanga faveur bazwa ngai mpe place bazwaka bato te bazwa ngai, place bandimaka ngai te bandima ngai, place tokokota bato basepela na elobeli na ngai, basepela na présence na ngai, nga nazala na distinction, basélectionne ngai, bavote ngai, nazala toujours mutu, nazala mokila te, faveur na yo nakata bomona ngai bekene kosenga siko le sang de l'alliance makila na Yesu Christ Messia ibana kofinika obana kozipa obelemela le Seigneur, il est là la puissance dans le sang, il y a les miracles dans le sang de Jésus, il y a la protection dans le sang de Jésus. Voilà pourquoi il est écrit ils ont vaincu à cause du sang de l'agneau et les paroles des témoignages. Makila na Yesu Messia et lobaka, makila na Yesu Messia et bundaka, makila na Yesu Messia obelemela le Seigneur et au défendre yo ozako senga makila na Yesu Christ Messia bana ko appliquer makila na Yesu Messia likola biloko na yo nyonso ozako tia makila na Yesu Christ Messia partout na biloko na yo na basebe na utia makila na Yesu Messia na kata ndako no chama makila na Yesu Messia na kata biloko na kolia tia makila na Yesu Messia likola metu na kata ba chambre à coucher ozako tia makila partout na ndako na yo tia elembo makila bébé na Seigneur ozako tia elembo makila likola bana na yo nyonso ozako tia elembo makila likola mutuka na yo likola motera mutuka na yo tia makila portable na yo uzakotia makila na Yesu Messia belebele c'est da téléphone anda kotia makila na obonzo bele na nkolo makila na Yesu Messia même na page na Facebook na photo na WhatsApp na Facebook tia makila na profil na yo na photo profil na yo mama papa tia makila na kate shika wana uzotia makila chama kane so Messia place no soko simba makila ne so Christ Messia place no so makani babiso ko kombi wana bamona makila o moto no so kadio amona makila na elongira wazo dongola amona makila wako bwaka kude magnifique na photo no même na Facebook amona makila wako ko télécharger photo no amona makila obele tia les change partout na porte ndako na yo uzako appliquer makila bana ko appliquer makila unaza ko tia makila nikula mwasi na ngai uzako tia makila nikula biloko na ngai nikula bikana na ngai nikula voiture na ngai uzako tia makila ndeso partout place ko uzana place ko kota place ko tambola uzako tia belembo makila ndeso Christo. Le sang de Jésus parle, le sang de Jésus protège, le sang de Jésus couvre, le sang de Jésus Christ ezala elembo bosomi ezala parapluie ou ko protéger contre attaque. Et ce que nous avons benga comme nous bamona makila, bakobenga comme moi sinanga bamona makila bandalelo babenga place nous avons benga na réunion bando na tableau noir et pas marabout et pas vodu obé mais prêt avec moi sérieusement bamona makila esikana bakobenga na convocation na réunion bando bamona makila na réunion famille la kindoki bamona makila et pas bakokonvoquer boli wala ezala et pas marabout et pas vodu et pas framaso makila na Yesu Christ Messia montonyo soko amona makila au nom de Jésus de Nazareth makila de Messia et kanga monoko na bango makila de Messia et répondre na kombo na ngai et répondre na plate ba kobenga kombo mwasi na ngai et répondre na plate ba kombo na kombo mobile na obeleza kobela na makila na bandoki balika kalo sambo la te bazo banga bandoki ba ko supporter te la présence des sang de Jésus Christ na elongi na yo makila de Yesu Kristo place nyoso ko appliquer makila na Yesu Kristo na ndako makila dans le nom de Jésus. Dans le nom de Jésus. Parce que c'est ainsi qu'on inondation makila na katanda kuna. Uzubila la le sang de Jésus. Ibala makila ibala kutona na katanda kuna na katabila la. Uzopone le longo na ngai. Makila de Messia va ko remplir ndako, remplir salon et que ko débrancher, que ko déconnecter. Communication nyonso na katanda kuna. Ba caméra nyonso, ba antenne nyonso yo mona kate. Ba tia ba antenne partout na katanda ko. Ba ko localiser ata uza musika ba ko contrôler ba vidéo za na katanda ko. Uzosenga be makila de Messia na midia lelo. Uzopone le longo na ngai. Kuna zo pondela
na kombo na Yesu Kristo nazobele lambula makila na Yesu Kristo ebana kosopana na kati ya ndako na ngai le sang de l'alliance le sang de l'agneau ebana kodétruire ebana kodéconnecter ebana kosatire réseau nyonso ya communication bandoki oezalaka na kati ya ndako na ngai ba antenne nyonso ba radar nyonso ba micro nyonso ezala na douche na ngai ezala na chambre à bana obatia mpona kokontrole ngai na libanda nazobenga makila mama sega seli sant makila ndespesi bana kodébranche bana kodéconnecte bana kosatire réseau nyonso communication nyonso ezala satire badeconnexion badébranchement brutal esala bana kati ya milelo place ozali bena nguya makila ekita place aéroport ya bandoki ezali makila ekita place radar ya bandoki ezali makila ekita place kamera ya bandoki ezali makila ekita place video bandoki ezali na kati ya ndako nanga na chambre à bana na kati ya nzoto na obele même prier avec moi le sang de Jésus ekena kodébranche ekena kosatire réseau nyonso bana lelo téléphone moko esala te ezala na butu ezala na boyi bamoyen de communication nyonso invisible obatela ngai ekangama bongo ezala désactivé ezala débranché ezala déconnecté par le sang de Jésus par le sang de Jésus par le sang de Jésus ezala désactivé pour toujours au nom puissant de Jésus au nom puissant de Jésus au nom puissant de Jésus-Christ parce que vous détruisez pouvoir nyonso ya mvuta mongongo na yo pouvoir nyonso oza korande mongongo na yo désagréable na ntango nyonso olobaka ozobenga baclient ezopesa bango kanda eza to obeni moto ya telefone ezopesa bango kanda ata oza na interview ata oza na entretien kaka osoki boloko bazokoka kosupporte voix na yo te parce que ta voix est envoûtée voix no eza désagréable ebele na lesenge balesa eloko batya eloko na kati babe mongongo kaka ekokimisa baclient mongongo nde moto akosupporte yango te mongongo nde moto akosepela na ye te mongongo nde ekopesaka bato kande kotyaka bato mal à l'aise ozakona kodétruire na milia lelo pouvoir nyonso eloko nyonso eza kati na ngai obatya na son vocal na ngai obatya na mongongo na ngai mpo ebana korande maloba na ngai désagréable mpo bato babana kocomprendre nga mal bato babana kozuka irritation na ntango naza koloba ebana korepousse bato ebana koéloigne bato nazobondela na kombo na Yesu ozozokaka loboko na yo moko oza kosimba na gauche na yo place wana nde pouvoir wana ezalaka ozobondela elongo na ngai loba nkolo ake kobebisa ndenge kodétruire eloko nyonso batya kati na ngai oyo eza na kati ya mongongo na ngai ezala balesa ngai ezala baminisa ngai ezala maloba baloba ete maloba na ngai bakosupporte yango na bato te ezala baklia bakokima ngai ezala mobali na ngai ata na senge eloko akopesa ngai te ezala so nayebisi motu makambo akokomprendre yango à travers oyo batya na kati ya mongongo na ngai oyo epesaka bato kanda ozobondela na kombo na Yesu Kristo bien-aimé prie avec moi oza kodétruire pouvoir wana oza kodétruire eloko wana oyo eza na gauche oyo epesaka bato kanda soki bayoki mongongo na ngai oyo esalaka ata nakele baentretien barejete ngai nazodétruire par le sang de Jésus nazopebisa yango par le sang de Jésus ozodétruire eloko wana eza na mongongo eloko wana eza tika wana eza eloko batika eza eloko batya oza kodétruire pouvoir nango oza kodétruire influence yango bana lelo par le nom puissant de Jésus mpo oza koprophétise seko ozoba bana lelo mongongo na ngai bato bakosepela nango mongongo na ngai bato bakosupporte yango mongongo na ngai ekopesa bato kinya mongongo na ngai ekopesa bato esengo mongongo na ngai ekosala ete bato barapele ngai bato bapusana pembeni na ngai obembe oza kosakola oza koprophétise mongongo na ngai mobali na ngai akosepela nango mongongo na ngai mwasi na ngai akosepela nango mongongo na ngai bato nyonso bakoyoka yango bakosepela nango nyonso na koloba bakosepela nango nyonso na koloba bakondima yango mongongo na ngai ekopesa bato kanda te banda lelo mongongo na ngai okorejete susu bato te banda lelo na sanctifie mongongo na ngai na purifie mongongo na ngai ezala kaka oyo ekobangisaka bademo obeleme prie avec moi mongongo na ngai ebengisa bademo ntongo nakofungola monoko na ngai moto ebima kati na ngai autorité ebima na voi na ngai pouvoir ebima na voi na ngai demo moko te akosupporte mari de Dieu akosupporte te esprit de Dieu akosupporte te sorcellerie akosupporte te oyo anga voi ekoma lokola kake mama proclame la parole avec moi oza koprophétise kata ndenge oza koloba wana oyo anga mongongo elengisa ezala kake na kati ya réunion bandoki ezala kake liboso ya bambula na ngai ezala kake na kati na ngai moto ebima na mongongo na ngai voi na ngai efe tremble voi na ngai efe recule baarme nyonso ya satana ekosupporte mongongo na ngai te mongongo na ngai epaza makita bandoki mongongo na ngai epaza réunion bandoki mongongo na ngai ebongolaka kake na kati ya réunion bandoki bana lelo na kombo kitoko
na Yesu Kristo Masia na Nazareth. Au nom puissant de Jésus. Na kombo na Yesu Kristo Masia na Nazareth. Na kombo na Yesu Kristo Masia na Nazareth. Au nom puissant de Jésus. Péché qu'on détruit. Na midi à l'élo. Au lieu qu'on bébé sa semence nyonso. Ba kochi sa kati na yo. Ba transférer au semence à partir de mutu nyonso. Au sangana na ye. Mutu nyonso. Au simana na ye. Mutu nyonso embrassa yo. Et la personne qui a besoin de ta mapamba. Mutu nyonso bébé le Seigneur. Pour que tu dises ça nous autres là. Même na fête, même na mariage, pas ma bossa, les autres, mais quand contact ya maboko, contact ya nzoto bien mais à transférer et loko sur la manage na et fika ki likolo na yo. Pour de na et zo ki pe na elongi na yo. Oh bien le Seigneur, après ça on botte contact et contact à transférer sur la nzoto na molungi na et simba yo, bien le Seigneur et loko kota bana mokolo wana. Ozo bonde là et longo na ngana kata bina là. Lonko neke ko belela makila na Jésus de Nazareth. Neke ko sokola. Iloko nyonso ba transférer ngai semence nyonso. Pour les contacts nyonso kota la kata nzoto nga ezana bese na pesa moto na litama. Ezana na soya moto nyonso na mela. Ezana a partir ya contact ya nzoto. To yambana na muninga, to yambana na camarade. Pour la pakola qui est dans la zoto. Malgré sa pakola qui a connecté là. Oh, mais prie avec moi, s'il te plaît. Vous avez combien le sang de Jésus. Ma calé son clé de ma ciel à Nazareth. Il a la pouvoir. Il a la conséquence. Oh, non, ce kota. Nakati nangai. Solanzo tamoto nyonso. Ou kota kati nangai. Ou même ma rejet kati nangai. Ou même ma blocage kati nangai. Ou même ma mututu kati nangai. Bien aimé, prie avec moi. Le sang de Jésus est longola. Bana mokolo wana. Vina échanger. Bana mokolo a côté ça eloko na kati na parce que na kati so lanzo tourner eloko a côté ci biloko nyoso lanzo tourner mulunge na e comme kati na mulunge na e siba me na yo ozo ponde la apeso bezela litama soya monoko na e zoki na litama na yo ozo bonde le longo na ga bien le Seigneur ozo longo na mo parler ça ozo ko démarrer na mo parler ça solo nyoso kota eloko no se kota na zele ya poudre na zele ya malase na zele ya bese na zele ya mbote o ba kotisa o ba transfera na kati na ngai nazali ya contact ya mbote na contact ya litama na contact ya maboko na contact ya kosambrase na bosangali na nzoto we memelanga ténèbres memelanga reche botutu libabe et contact obere me prie avec moi s'il te plaît ma grâce me sebe bisa biloko kota pata ba mbote biloko kota ka pata ba mbote pata ba bese bien programmé biloko kota na kata nzoto kwa bana mokolo wana uza kosenga makila e bana kolongola pouvoir nango elongola ba conséquences nango uzo senga makila ne Suécia elongo la conséquence à parfait wana elongo la conséquence à poudre wana elongo la conséquence à soina ye après ça ko beza la litama isa la beza munoko elongo la conséquence le konyo so qui transféré à partir contact kaka bana boyambaki boyambali mwana mama boyambali na o bele lese na kati ya kwiti na kati ya loyenge iloko kota na kati et comment ko posséder yo échanger vie na yo vous a posséder belle sang de Jésus makane so Christ masia et détruire conséquences dans bana là au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, et détruit le pouvoir d'amour, na combone so Christ Masia na Nazareth, peko ko bebisa eloko nyonso, ou ba tchekati na yo, pour pesa ka yo faux image, eloko nyonso, et pesa image ou eza image na yo te bato bazomona yo oza kakanda bamonaka oza ndumba bamonaka oza mweseye oza escroc nzoka oza no escroc te oza no muyibi te oza no ndumba te oza no méchant te me bapesa image wana moi babeto lisolo eza te e azalaka kanda azalaka impoli azalaka muyibi aza ndumba aza ndoki bien le Seigneur eza image magnifique bapesa po éloigner bato bapesa po bato bakima yo bapesa po bato balingaka yo te po bato barejete yo ozoponde le longo na ngai nkolo azopondela na midialela soki eza na image oyo bapesa ngai oyo ngai namonaka te oyo bato bamonaka na kati na ngai oyo eza ngai ya solo te oyo batia po ebana kobebisa réputation na ngai po éloigner bato pembeni na ngai po ebana kokimisa bato bana pembeni na ngai nga nazopondela na kombo na Yesu Christ Mesia au nom puissant de Jésus nkolo elobi opesi biso bokonzi ya kotambola likolo na nkoto mpe likolo na nyoka likolo na nguya nyonso ya bokesenge yango nazopondela lelo mpe na kombo na yo Yesu Kristo naki kodétruire pouvoir ya image wana likolo elongi na ngai pouvoir
ya image wana likola identité na ngai obelebe balako pesa pouvoir wana image wana bapesa image wana ozomona ngote image ya moto akanda image ya ndumba image ya moyibi image ya escroc image ya mwesere mama bondela papa bondela babokilo bakolingaka ote likola image wana bafase bakokibaka likola image wana patron kolongola mosala likola image wana bakamara bakokima likola image wana bakle bakokima likola image wana belele les seigneurs eza image eza bien programmé ozoponde le longo na ngai ozodétruire pouvoir nango ozoponde le longo na ngai ozodétruire pouvoir nango image ya ténèbre image ya ténèbre image ya bondoki image ya bondumba image ya lokuta obapesa ngai po bato bakimaka ngai po bato balingaka ngai te bato obelebe bapesa image oza moto ya mbongo voilà pourquoi bakabelaka yo te batia image ya riche oza na mobola bakoka komaka te belebe eza kodétruire détruire image wana bebisa wana kombo na yesu bebisa image wana ozodétruire image wana tanto eza carapace balatisa yo tanto ezali masque batia likolo na yo tanto ezali elembo batia likolo na yo tanto ezali elongo ya motu moko batia likolo o balatisa elongo ya motu ya mbongo bapesa elongi ya ndoki bapesa elongi ya chasse bapesa elongi ya moyibi obemela lesoni oza kodétruire image wana bileme yo komona yango te mama okomona yango te papa oza kopondela elongo na ngai ndamidi ya lelo bapesa image ya mobali oza mwasi mobali nyonso atali bo apona kolokola mobali obemela lesoni bapesa image ya mwasi me oza mobali oza kodétruire image nyonso o bapesa yo bapesa image ya koko bileme prie avec moi image ya moto ya maladi image ya bilemba ozopondela elongo na ngai ozopebisa ngo lelo ozopondela elongo na ngai ozopebisa obene image ya moto ya maladi nzoko ndio moto ya maladi image ya moto ya moyibi ozolongola image wana image ya ventilier image ya lolendo nzoko ndio ozalo lolendo te bato babi azaka lolendo ibolo lolendo euta wapi eza image ozodétruire ozopebisa ozodétruire ozopebisa ozodétruire au nom de Jésus au nom de Jésus au nom de Jésus au nom de Jésus-Christ de Nazareth peke kopondela sikoyo oki kodétruire eloko nyonso o bapesa yo eloko nyonso oyo somba eloko nyonso oyo lataka bébé le Seigneur oza koconnecte yo na mari spirituelle eza koconnecte yo na baesprit des eaux eza na ndako na yo tanto eza na nzoto na yo ezala elamba ezala bijou ezala suki ezala sac ya main ezala sapato nyonso yo oza nango bayebi atozwaka ye kaka eloko aza na eloko na biso point de contact na milimo ya mai point de contact na bamari de nuit eza esika wana ozobelela moto ya nzambe lelo elongo nango ozotombola maboko ozoba nkolo ozobelela moto na yo na kati ya nzoto na ngai na kati ya ndako na ngai lelo soki eza na eloko onga nayebi te o diable aza kose servir lokola porte d'entrée lokola point de contact lokola point de contrôle ezala basapato onga nalataka ezala elamba onga nalataka ezala kati ya babijou fantaisie babijou ya or ezala kati ya basakame na eloko nyonso bapesaka ezala cadeau ezala livre eloko nyonso eza na kati ya ndako na nga eza na kati ya nzoto na nga ezala bana bakumba ezala kombo ya portable ezala kombo ya sapato ezala kombo ya elamba nazobelela Holy Ghost fire mais prie avec moi maboko no ezala likolo ozobelela nzambe ya Elia ozobelela nzambe ya Elia belela kyo kazobelela moto okisaki na kati ya bobo ya Eli soki na ndako na eza na moto mopaya eza na fait étranger eza na eloko songolo pakala oyo eza na nzoto na ngai oyo eza na ndako na ngai oyo ezolanda eloko wana oyo mema moto mopaya kati ya ndako na ngai oyo eza kopermete baya kolukaka ngai bakotelaka ngai oyo eza lokola nzela oyo bango bakotaka nazobelela Holy Ghost fire obebesenga moto ya nzambe banakokita le feu de Dieu est descendre moto no ekita na kati ya placard moto nzambe ekita na kati ya valise moto nzambe ekita na chambre à pana moto nzambe ekita na chambre à coucher moto nzambe ekita na bavalise moto nzambe ekita na esika nyonso basapato ezalaka na esi obebe même na kati ya sakame Holy Ghost fire moto ezikisa moto nzambe ezikisa présence ya eloko nyonso oyo ezali fait étranger présence ya eloko nyonso oyo ezali porte d'entrée présence ya eloko nyonso oyo ezali antenne eloko nyonso oyo eza ya mokili ya molili oyo eza na ndako na ngai oyo
ezala nzoto na ngai ezala suki ya moto ezala elamba ya nzoto ezala bijou ezala eloko ya litoi ezala mayaka eloko nyonso oyo eza koservir accès na molili oyo ezalaka na ndako na ngai oyo bango bakotaka na lidusu wana oyo bango balekelaka na nzela wana mama senga moto epanzana na ndako moto ebana koprile moto epanzana na ndako moto ebana kokonsume moto ebana kokita na ndako moto ekonsime moto eprile semence nyonso moto eprile présence nyonso moto eprile oporte nyonso antenne nyonso eloko nyonso oyo eza na nzoto na nga obeleme olingaka elamba wana tro olingaka sapato na mingi nzoto ane yango nde eza na makambo Holy Ghost fire kitisa moto epela lelo kitisa moto na kashipile na kitisi moto na chambre ya bana na kitisi moto na kati ya basakame moto epaza na kati ya ndako na ngai moto ekonsime eza na kati ya congélateur obeleme bakamela eloko batindela eloko eloko uta na mboka eza na kati ya ndako batindela mbisi eza na kati ya ndako batindela ngombe batindela musuli o eloko nyonso batinda eza na sani ya moto ayaki na ndako atika sani nzokani eza sebole atika sani na ye wana abosanaki te atika ngo na nko obeleme priez avec moi fait étranger nyonso oza na kata ndako cadeau bapesa ngai oza bapesa ko na cadeau anniversaire na cadeau ya mariage obelebele eloko nyonso oza na kata ndako belebele secteur eyaki na cadeau eyaki na nini eyaki na courrier eyaki na oza ko libérer moto consumer moto brûler moto consumer moto casser présence eloko wana na kata ndako bana lelo ezwa fire ezika pour libérer ezwa fire ezala consumé ezala casser pour toujours dans le nom puissant de Jésus dans le nom puissant de Jésus-Christ eloko na ezika dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth pe bana sikoyo au projet ndako na makilani masia bala komisipa na makilani spécial senga mira ya moto ezinga ndako na yo senga mira ya moto ezinga bana na yo senga mira ya moto protéger yo mira ya moto couvrir ndako na yo couvrir nyonso yo peke kosuisa bongo sikoyo bana komi pambola makolo na yo pambola maboko na yo pambola nyonso kosala ba projet na yo nyonso ba démarche administrative na yo nyonso ba va et vient na yo nyonso kosala mokolo lelo et la succès et de la réussite et de la victoire na victoire parce que au chiko bondela yeso baki maso boko senga nakata kondima nako bondela boko joyango pe biso batolobi merci Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Nzamba pambola biso baso c'était bien moi votre pasteur missionnaire Bangui Florent nzamba pambola pe papa Crespe maman Kati Jokebe na bana bango baso toza wana bongo na kata mboka mokonzi Paris place ngombe zali na Vitry-sur-Seine église ta grâce mais suffit toza bongo na avenue 64 groupe Manouchan 64 groupe Manouchan na Vitry-sur-Seine au Beti na Google au Bonango 64 rue du groupe Manouchan aux anakokoso au Beti bongo na numéro de téléphone nanga 06 33 38 75 92 06 33 38 75 92 tous tous les dimanches de 9h à 12h30 pe mokolo ya mercredi tous bongo na autobengi intercession hôpital de Jésus-Christ et tous les 18h à 20h na Vitry-sur-Seine vous allez pour ça ya ko bonde la yaka pour ne pas la biso na hôpital de Jésus-Christ to bonde la pour na batina ba cas nyonso ba cas compliqué ba cas grave makambo oyo luki olembi o luki avocat isimité o luki monganga isimité gynéco akokite a soso akokite mais le docteur Jésus aza ko sala mosala kuna ezali sans rendez-vous mbongo ezala kuna te kuna eza gratuit et là délivrance offerée délivration offerée parce que Yesu abikisaka ya offeré yaka kuna kaka na kondima nonde mute ko tanga pe yaka toujours na position ya jeûne de prière ou melaka kisi ça jeûne ya légumes ou melaka kisi te ça jeûne ya jus soit ya mai bongo yaka bongo na prière wana hôpital de Jésus yo ko témoigner pe lokola baninga baso bazali ko témoigner te zema pambola papa Crespe mama Kati Jokebe de pe bala na bango baso pe biso baso bala ndina direct ya radio télévision pe du soir plateau kutama kinaba o bazana YouTube na Facebook kimena nkolo e bondo kati na banda kuna biso baso bye bye